Mbote na bino nyonso balandi ya lomu mwamba officiel, papa lomu mwamba, chikanza mbalo la pambo la bino nyonso, bomesana kolanda biso na nzela ya internet, na lomu mwamba officiel, partout na États-Unis, Europe, Asie, Afrique, Australie, to pesi bino mbote, chikanza mbalo la apambo la bino, to souhaite bino mokolo malamu lelo ezali lundi le 5 juillet 2021 semaine bandi lelo tika semaine oyo bandi lelo ezala semaine ya kimia ya makambo bien nzamba consoler motema ya mutu moko azolanda biso na tongo lelo to telemi kaka ndenge to salaka. Bosi bo comprendre déjà que non awa papa loma telemi boye c'est que alingi ala kisabiso terrain oyo ezali awa ya solo awa nazali kaka na commune ya Nsele na quartier Domaine na village Benzale na Daipen en face ya camp OCC na lobi na la kisabino lopango moko ezali awa terrain moko ezali awa misali ezali ko salema ozali ko mona yango malamu bomoni ndenge bisika mutuka oyo etelemi etelemi liboso ya lopango oyo bazali ko kata matiti bazali ko bongisa bazali ko tia propriété bisika papa wana zoleka kuna na bidon ya mutu ezali route principale. C'est que balabala lopango oyo ezali deuxième parcelle soki o lungwe na route principale wana ndeko wana zo lekana bidwa mai na mutu o mati na croisement parcelle moko ezali wana deuxième parcelle yango yo bisika mutuka oyo etelemi bisika bato oyo bazali kosala musala terrain yango yo yango yo bozali komona ndenge bazali kosala misala. Aussi to sécuriser yango to tie banzete to tie fil barbarin bozali komona musala ndenge zo salema tikanza mbalo la pambo la bino nalingi kaka koyebisa bino ke lopango oyo ezali kotekama yango oyo ezali en face ya OCC bozali komona awati OCC ezili nango mosika te bino moko bozali komona. Et puis nazali komona courant ezali kopela kuna na OCC po na yebisa kabino deja ke courant ezali awa na OCC etikali kaka banda ku ya bato esila courant ekota tika na bende la bino omona courant courant yango yo yango wana wana ezali deja courant ezopela kuna na OCC tika na zongisa omona lopango oyo bisika ezali lopango ngo yango yo lopango ngo yango yo bisika bandeko oyo bazali kosala musala o papa lomo la kisibiso ndengo la kisakate te lelo nazo la kisabino ndenge na mesana ko la kisa félicitations na bandeko nyonso partout na mokili mobimba ba oyo bazali kotonga nazo mona ba clôture za ya kotelema nzamba pambola bino nzamba pambola bino penza pona confiance pe musala kitoko ezo salema nazali komona ba clôture banda ko ezali kotelema awa terrain o eza susu ndenge boye baki yango te ekomi terrain moko bato bakomi ya vie yango mingi parce que misali ezali komona na félicitations na bandeko ya poto bandeko ya libanda bino nyonso o ezali mboka na bino bosali bien ata ozali wapi okanisi mboka na yo okovanda paye mupaya te mais sans que ozanga mabele pa na bino to félicité bino nyonso parce que tomoni bolingo ya mboka na bino ezongi parce que tozali kosala bino musala kitoko bozali ebele na tongo lelo moyena tanga bakombo ezate mais lelo na tanga kame mama Guylaine mama Guylaine tika nzamba pambola yo nzamba pambo lelo na kanisio mingi makanisio mingi yo na mama mama Françoise mama Céline Touba bino nyonso na kanisi bino lelo penza awa nazali pembe ya mapango na bino manzanza omoni bisika ndeko wana zali nde coin ya lopango wana tambola malembe ti koto ndenge tosalaka bozomona ndenga zokende wana azali kotambola na kati ya lopango oyo ezali kotekama kaka ndenga zokende wana tomesana kolakisa bino
Oh papa, l'homme au salindengo salakate, yo azo tambo la zana kati ya terrain. Lopango oyo ezali croisement ya balabala. Omoni bisika mutu ke telemi ezali avenue ezo mataboye. Papa le kitelema pe na balabala oyo. Bisika siko ndeko manzanza oyo telema wana. Omoni bisika ndeko manzanza telemi. A telemi na coin ndeko azana chapeau ko moni manzanza mabende. A telemi na coin. Sikoyo lopango ngwe ezali na croisement ya bisika mutuka wana ezali soko mati okomi bisika ye azali ezali coin oyo peza balabala mususu bisika papa leki tombola loboko likolo oyo atelemi na kati ya balabala, c'est-à-dire lopango eza na croisement ya balabala na veni mususu wa mudene zo mata bisika mutuka wana etelemi. Zamba pambola bino bo s'abonner massivement soki ozali intéressé na lopango oyo. Benga papa lomamba ba mapango ekomi soki tolakisi bino boye après 2-3 jours basombi kutu soki ebite kaka lelo lelo okoyebenga nga na ebiso ke non basi basomba kiango deja. Benga biso na numéro wana eza na sa télévision na yo pozwa ba information nyonso ya lopango oyo. Lopango oyo ezali bisika ya malamu yango oyo bozali komona yango bisika bandeko batelemi. Alors ici bino que ça en face à quand on se sait il y a moi na bozali komona na zo zule bino zinga zinga ya mapango oyo ezali awa bomona yango bomona ndenge bato bazali kotonga ba clôture ezali kotelema ya black te nzamba pambola bande ko nyonso basala biso confiance et puis les lots misale zo selema na mapango na bango mama Eli nzamba pambola yo mama Kati nzamba pambola yo mama Tete nzamba pambola yo, mama Céline nzamba pambola yo, mama Brigitte nzamba pambola yo, mama Ange na Paris nzamba pambola yo. Ba ona tangi le lote lobi pe ozala mokolo na bino bozai ebele ba papa kutu na lobi kutu te tika nzamba pambola bino misale zali kotambola malamu na awa na kati ya nsele na quartier domaine na Daipen mapango ezali kotongama. En tout cas, nzamba pambola bandeko nyonso. Misale ezali kosalema awa, ozali komona bato bazali kolo ya ba mire, ya ba clôture, bazo sala misala ya solo awa misala ezali kosalema. Merci bo s'abonner massivement na chaîne na biso Lomo Mwamba officiel. Tika nzamba lola apambola bino. Merci.